Bamama, eza ngai mama Henri Kilumbu Shembo, nasalaka émission ya kolamba moke. Tozolamba matembele na biso lelo. Tosokolaki, tosokolaki yango bien, tobokoki yango na bilanga, tokati yango mike mike. Sikoyo ekomi ntango ya kolamba. Lelo loboko moko tokotya tomate na biso, tokotya matungulu. Eza nango simple, esenga nango biloko mingi te. Tokotya matungulu, toza mpe na ai na biso. Tokotya mbisi na biso oyo makayabo na kati yango mike mike ya simple. Ata moto ya régime akoki kolia yango, ata moto bomoni nga nazobalala na baleli te, ata moto ya régime akoki kolia yango. Tokotia mwa mungwa na biso, soki ekoki te tokoya kobakisa. Kotia mafuta na biso, ya mafuta na biso moke, mingi te, koki boye. Liboko moko mpasi oyo kote kuna ezotoka, eza fufu mpo tokolia yango na fufu. Yango wana ezotoka. Oyo ekosenga sikoyo, ndenge eza na mai te, tokobalola yango moke, biloko nyonso oyo okota bien na matembele. Ata moto ya régime okoki kolia yango, eza nango biloko ya spesio mingi te mama. Yango wana botala, eza na moto awa. Tokokota entre-temps, yango ezobelaka. Entre-temps tozolamba mpe fufu na biso oyo tokoliela yango. Oyo fufu oyo awa na poto mingi babengi yango semoline. Pasi tokolia yango na matembele, eza te ya kobomba, tozolia yango kaka sikoyo. Entre temps tozobalola fufu na biso, yango wana tozobalola biloko moko pasi, me tokomeka kaka, tokomeka. Entre temps mpe totalaka matembele na biso oyo eza ya simple, makayabu na kati, mwa tomate, mwa matungulu, eza pete mpenza. Matungulu esengi bamai mai mingi te, lomai mpe eza ya bilanga. Entre temps yango mpe ezobela, yango wana kuna ezobela. Totala fufu na biso. Tozobalola fufu na biso malembe. Entre temps mpe biloko mpe ezobela. Fufu eza ya kobomba te, nakotyango, na kokata yango, nakotyango na plastique te, mpo biso awa na osali totyaka na plastique, totie na thermos mpo esila moto te. Mais nakotyango kaka na thermos ndenge wana, moto moto akomema boule ne mpo eza ya kolia sikoyo. Entre temps matembele ezobela, mafufu ezwa ma forme. Yango wana bamama, fufu na biso ebeli. Yosaki bino bien ke komela nyonso na biso. Yango wana toza na ekateli na biso, biloko yango ezobela. Tozangi fufu na biso na moto, tozwaka ya kobalola, ya kobalolaka fufu mingi. Fufu na biso ebeli awa. Awa tokomi kokata fufu na baboule. Omoni boule wana, moto moto akolia boule na ye. Fufu yango wana, tozotia boule na ye. Eza te boule ya modero, eza boule oyo te modero aliaka. Tozokata fufu na biso. Mabula moke. Eza yango ya bato mingi te. Bulu moko moko. Entre temps matembele yango wana ezobela. Fufu yango oyo. Ekatela fufu yango nazokatela. Bomoni babulu wana, bulu wana moko moto akotonda. Soki oliaka mingi okolia yango debu. Tobalola matembele na biso, tobosaka yango mpe na moto, ekoumela nango mpenza te. Ni matembele na biso soki mingi ekotaki kitoko ta kolia. Tokataka mpe fufu na biso ndenge eza loboko moko, yango wana ekokeli biso wana. Eza nango bato mingi te. Entre-temps tozala pembeni ebela, totie fufu na biso kote kuna, tozongeli matembele na biso. Eza peta bilanga, ekoumela nango te. Bandi eza yango peta bilanga, légume vert. Yango wana ezotoka kuna. Yango wana ezo pete mpenza. Nameka mungwa, présente matembele na biso elengi na mbwiso na. Soki olingi otya mwa pilipili na yo, otie. Ndenge na biso yango na elengi. Ota matembele na biso kitoko, yango wana ebeli. Napesi bino mbote na bino nyonso, bamama, bamama nyonso boza na bafacebook, baningo baza libanda, oyo baza abonné na chaîne na ngai. Bokotakota, bokota na YouTube, botala pembeni kuna, bokomona nasi nakomi, basi bakomi na rouge. Bomi abonné, bopresse, bofina, bakomi Henriette Kilumbu Shembo TV. Ezwi, ezwi plus matembele kitoko. Tala vert oyo mpenza régime, ata moto ya régime akokolia, mpo eza na biloko mingi te. Ofongoli mwa thermos na yo, soki oza na modero te, totia moko, totike mpe bamisusu ya biso. Présentation yango oyo, fufu bulu moko na matembele. Napesi mbote na banadini bola, papi bola kitoko. Bon appétit, boya kolia ntango bokoya Australie, bino bana Suisse bokoya kolia matembele mpo mama Henriette Kilumbu Shembo. Bye.